makasi ezalaki nde mbula ezobeta boye moyen toleka eza te donc totelengana moyen eza te mais babongisi Matakumu bien etieka baterase oyo basilisa baterase nde busoto oyo na baterase ezala lisusu initiative eza bien mpo nalekaka toutefois dernièrement nalekaka awa namonaka oyo ezalaka awa ezalaka donc moyen kolobela eza te mais grâce à Dieu lelo naye komona oyo nyonso esalami awa eza bien eza mboka na biso même ye président même ye gouverneur wana oyo eza mboka na biso tolinga yango awa toza facilité ya kokendaka ti baliberté ndenge teti kote ya bato wana toza facilité ya ti Petro Congo wana na bese longonya mingi mpo aza na makanisi ya bien parce que baministre bazalaka tosala vision ya mokonzi ya mboka seke bango baza na vision te mais mokonzi ya mboka eza na vision toyambi yango na esengo makasi toyambi na esengo mpo ngai na bandi awa biso tozala na bapotopoto bamai soki mbula ebeti mais soki boye bazobetone boye sikoyo tokosepelaka topesaka merci na beton tosepeli syndicat télévision na baboni na biso sibodingaka chaîne na biso syndicat télévision lelo toza na kati ya commune ya Masina na avenue Matakumu mon bon serviteur qui sont lelo toza na kati ya Matakumu eza balabala oyo biso toyoka ngo te eza mbala liboso toya awa toyoka ngo te ezalaka mpe na kati ya Masina ezali mpe na un jour na projet esalama te projet ezalaki donc tozoyeba pati beton kozala mwana ndako ezaka mwana ndako ya solo ayeba kobongisa ndako na bango ndenge mokonzi na biso ya mboka pati beton azosalela biso misala na kati ya mboka na biso kamusa biso no mboka toza na kati ya mboka ezokamusa biso mpo tondimaki te avenue Matakumu mpe kozwa mpe nzela bato baleka mpona kokima bambouteillage basali avenue Matakumu ebani na entrée ya boulevard Lumumba eyeti ekube ebimisi na avenue OCPT avenue OCPT ekei ezwi elie na avenue Betani na partie ya Betani nde ebimiti na Bitabe donc toza awa embouteillage ezosila na Kinshasa bana ntango eza somona ntango ezobeta makolo ozoka motema mpasi awuti zando alembi makolo nzela azotambola oya nini embouteillage donc a partir ya partie beton nde osalela biso misala embouteillage ezosila na banzela ya mike batiki bongo mpe te basali biso bakandivo pembeni na pembeni en tout cas naosenga na bino bana ya Masina bana sanfi bobongisa baterase na bino boza liboso awa bolekisa mo makombo peto pesenga mwa poste na ntango poste elaka mokonzi ya mboka te aya kobongisa na biso esika yango wana toyetolakisa bino bana po tobomona nde misala ezosalama na nzela ya mokonzi ya mboka na biso pati beton ndenge azosala misala na ye bazokule babeton donc nayebisi bino Kinshasa ezokoma beton na beton donc ata mbula noe beti makadam ekobeba lisusu donc beton oyo kute emelaka na mai pe telemaka nano te yango tosepeli makasi eza na kasi yambaki bainterview ya bandeko bokoyoka bino moko nde bazokoloba na nde balobi na mikro bayaka biso bino mo bokoyoka na baingénieur nde baexplike biso nzela ndenge ezali koleka merci bolandela no bango bongo na kozongela bino na nsima Bâti béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Bâti béton à 100%. CG Augustin Kabouya, qui merci à Héros National, Dr Etienne Kiseke pour tout. Jean Obiemé, Hipogré. Bâti béton. Donnons-lui le temps, depuis le temps qu'il avait puis sa réalisation. Il est le prédestiné, fils de la prophétie, de ce qu'un président Kimbangu prophétisa, fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui le temps, depuis des temps qu'il avait puis ses réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie, de ce qu'un président Kimbangu prophétisa. Oh,
Bino Solo, ingénieur. Cliff Mayamba, Internet, Sifil, Papoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Il fait les temps qu'il a vécu, les réalisations. Il est les prédestinés, fils de la prophétie. Seigneur président, vous qui bango prophétisa. Fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main, reconstruisons notre pays qui fait déjà détruit par les anciens régimes que nous connaissons. Donnons la chance au présent Fatih Béton. Dans son époque, il y a plusieurs innovations. Il a établi l'état des droits. Personne n'au-dessus de la loi. Il n'y a plus d'impunité. Il trafic d'influence. Il a établi l'état des sièges. La paix règne partout à l'est. Nos voyants militaires par des attaques sans recul. Il a établi l'état des droits. Personne n'au-dessus de la loi. Il n'y a plus d'impunité. Ni trafic d'influence. Il a établi l'état des siècles. La paix règne partout à l'est. Nos voyants militaires par les attaques sans recul. La grande femme Denise Yanquero, femme compatissante, femme dissociale, à côté des grands hommes, la Fatih Béton, un homme humble, l'homme de la prière. Avec Fatih Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros National, Dr Etienne Tshisekedi Toutou. Jean Mobiemé, Hypogré. Ah, Benjamin na Kombo ya José Kabanga. Ah, tu as loué précisément. Bon, tout ça entre Matangou au CPT parce que ndé so desi manawa ndé sur Matangou wana continuité awa ndé au CPT. Pour ce mabiso ndé bâtiment pe. Ko RTNC akala abayo kenda una lingwala isaki na awa. Ah, bâtiment RTNC akala yango yo. Lelo tozomona président ya mboka na gouverneur Daniel Bumba aza na vision mokonza mboka bandimi kotonga nzela ya matankumu na kati ya masina oyo bandi na matankumu oyo ketina OCPT boyambi yango ndenge nini? D'abord eza no joie eza immense mpona biso po esika nzela ezalaki te tomoni keno nzela ekomi wana quelque chose ezalaki impossible ekomi mpena possible. Ah, il a facilité à Gokendagati, la liberté, ndeki tati côté bato wana, il a facilité à Petro Congo. Wana na bese longonya mingi po azama ngasa bien parce que ministre bazaka to sala vision ya mokonza mboka. C'est que bango bazaba vision te mais mokonza mboka za vision. Yaonde c'est bien makambo ya sala. Mage bino bozondi mameba mususu ba Saint Thomas o baza contre bazo ba gazo sala le côté oko contredit bango lo bana bango. Bon, c'est normal, c'est mogeli. Il y a kolo mogeli Yesu Christ c'est na banyeme ya 100%. C'est bon. C'est bato balingaka muta o balingaka ete. So balingo pa bato nyonso, ça va bien te. C'est ba ba critique po makambo na bisa sani. Etombo makambo ezaka bongo. C'est teke ba nyonso banyemelo kaka. C'est malamu te. Moi petit conseil na population masina to moni bato nika niveau gauche droite. Ba ba zoka fulu anda ku ba ba bwaki na ka niveau esika mayele ka conseil. Oui, d'abord faut changer mentalité na biso ya ko kogarda kabiloko batongela kabiso basi sambo misolo ebele kendaka wana eza teke so batongi eloko bon foto bando bebisa yango soki oza mutu ya mutu intel po
entele asali wana aza yo olingaka ye te fo bebisa mpona na motema bezaka malamu te fo toka tobombaka biloko parce ata biso tokokufa na biso balekela banzela wana eza malamu parce eza teke yo vivraka bolamu nyonso ntango eza bomo ezalaka bongo te makambo mosusu eza baprojet oyo mokonzi asekaka latika nde ekenda kontinue ya leta nde yango wana eza teke tobebisaka tomonika lelo mbala moko esilaka bongo te moi loba encouragement na mokonzi ya mboka mpe na gouverneur namoni mpe mokonzi ya mboka ozotanga kombo te te wana kasi otali nsima na wana eza na beton komona eza beton yango nde kombo na ye nde atie wana baci beton biso tolobote na motema soki toloba bongo makambo malamu se eza mpona ye po nzela oyo ba 18 ans passé bambondo bon tobotama nanu mpe te ezalaki na makadamu à l'époque soki ezalaka mpona rtnc oyo mais bande daya ti lelo nyonso makadamu te mais eloko kota na état oyo faut comprendre eza nde bongo comprendre o makambo okendaka ndenge normal nde ekenda boye eza bien mbote mwana obengami na kombo nini nabengami na kombo ya Patrice awa tozali wapi na awa toza na masina na Petro na maloba wana nasepeli makasi mingi pourquoi parce que na mokonzi ya mboka na gouverneur ya Kinshasa bango nde batelemi liboso mpona mboka na biso mais le problème toza nango susi bakasi kaka bango wana bato batelemi liboso mpona mboka bazala na bolingo ya komema mboka mpona kosunga bayo bazokamba na kati ya mboka zonezi bamisala oyo kozwanga mingi te soka yo moko bamisala oyo ezotambola awa tala bamisala bachimoli awa misala tozwi déjà temps ebele non bamama oyo batekaka awawa baza na bamagasin na bango awawa vi na bango eza na bamakambo oyo eloko ezosengela bango nini bafinanse bato bazosala misala rapidement mpo basilisila bato oyo misala comme ça vi ya bato oyo ekoma libéré bien sûr initiative yo moniongo initiative eza bien mpo nalekaka toutefois dernièrement nalekaka awa namonaka oyo ezalaka awa ezalaka donc moyen kolobela eza te mais grâce à Dieu lelo naye komona oyo nyonso esalami awa eza bien eza mboka na biso même ye président même ye gouverneur wana oyo eza mboka na biso tolinga yango tomipesa mpona kobongisa mboka na biso nde toomona baninga zwa ndenge ozomona bapays neti lokola bapays wana ya babokina faso lolenge bango bamikami mboka na bango mboka na biso ya bato mwindu soki tomikami yango biso moko na mayele na biso na makasi te bakokambela biso yango te yebi ke initiative na o na occupation na ezalaki ke bafinanse baterase oyo bafinanse l'état finance mbongo chaîne na biso bakonse bayokaka bayoki mbela bafinanse mbongo mpo basilisa misala oyo bamama oyo basalaka misala babikelaka awa bakoma libre totuni lisusu mwa petit conseil tomoni batongika niveau gauche droite bamama wenze bato bazalaka population koto bazwaka fulu baye babwaki na esika mayeleka wana siko eza makambo ya batamboka te eza mentalité na biso conseil ne opesa bango conseil eza mpona biso moko bato toza kasi mboka na biso soki biso moko toza bato asali te nana oya kobongisela esika na yo wana eza makambo ya bakonzi ya mboka te wana makambo ya biso bato tozoteka awa donc bamama oyo batekaka awa ndenge bazomona mosala esalama soki lelo oyo nyonso esili bango moko nde bato bakotya propriété na esika na bango wana etali lisu makambo ya bakonzi te biso bakonzi tokolobela bango kaka ke bafinanse mpo misala oyo esila soki biso moko bato tobomi lelo oyo eloko basaleli biso wana eza biso moko bozoba na biso merci mwana mboka donc susu ezaki bakonzi ya mboka bafinanse mpo misala oyo esila bato oyo bazovivre na bisika oyo bakoma libre komisa mboka emonana ok yokani mama obengami na kombo nini nakomba mama ntoka bamba mama tozali wapi précisement toza na sans fil na quartier bâtiment mama lelo tozomona projet ya batongi avenir matankumu ezobaluka ti avenir cpt boyambi yango ndenge nini nazotongela bino en béton en tout cas tosepeli makasi ezalaki nde mbula ezobeta boye moye toleka eza te donc tootelengana moye eza te mais babongisi matankumu bien etikaka baterase oyo basilisa baterase nde busoto oyo na baterase ezala lisusu baoccupation nena mosusu ezaki terase eza liboso na yo oyo awa misala elali na mwa moke okoloba nini na mokonzi ya mboka awa ndimi kotongela bino nzela oyo na gouverneur nde tozotula balobi baozela bambongo mpo basilisa nde esika oyo nde
gouvernement asala makambo na ye nde abandaki kosala atya mbongo asalela biso misala oyo esila mpo tozala calme toza mal à l'aise nde etikali boye bato azoya bwaka basali te donc moyen te mais so esili sali to nyonso liboso na biso ezala te tobongisa awa oloba nini na mokonzi ya mboka na gouverneur Daniel Bumba okoloba nini na mokonzi ya mboka akende liboso na mosala na ye ya malamu azosalela biso me bamosusu bazondima ye te make bino boyambi yango nzela ya beton na matankumu me bamosusu bandima te oloba na bango bandima mpo tomoni esalami afo tondima motu soki asali makambo ya bien fo tondima ye toboya ye ndeni asali bien conseil mpe na bamama wenze bozalaka soki osali masango na yo ozwi fulu po etikala na obwaki na kaniveau okopesa bato bandeko ya koto conseil na yo moko soki bobwaki bongo kaniveau ekoma bouche mai banda oleka te opesa conseil nini na bato ya koto na yo moko naloba yango kutu chaque fois basala boye te lere basala tomona te yango nayesa bamama na biso baza nzinga na bato ya baboutique soki omeli mai na yo zwa mai no tia na kati ya chasse tia na kati ya saki ya kozwa ye kobwaka lokola azomona avide na bamama wenzi asali ponu na ye abwaki mai nde na oyebisa bango awa batika kobwaka mai biloko ya mosoto oyo bazela esila soki esili antuka babwaka lisuku Fils de la prophétie, de ce qu'un président Fumukimba mou prophétisa. Fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Depuis des temps qu'il a vécu, de ses réalisations, il est le prédestiné. Fils de la prophétie, de ce qu'un président qui va vous prophétiser. Oh, Pino Solo, ingénieur, Cliff Mayapa, Internet, Civil, Mapoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps, depuis les temps qu'il a vécu, les réalisations, il est le prédestiné. Ata. Bétonné boye. Si vous commencez à faire la merci na béton.
sikoyo papa bino bosepeli to bosepeli baya mboka bayeba tosepeli mwana mboka nyonso congolais nyonso fo asepela na beto oyo tozosepela na beto olobi ndimokoza mboka ndenge asali misali eshakubangobosomuka obimi oza sina poto ke na arrete kaya obimi kaka bozi momo ozwi mbala moko vraiment bakonzi ya mboka nzambe nde abatelaka bango abakisela bango mikolo ozo tozaka na esengo ya beto oyo beto te ntango ezoloba beto ozoketene ezobandelaki toza na esengo mpona beto atie mai na monoko te oza pembeni ya basali materase bozela kuyesu beto yasukunda su bato mpona kokile mpe materase wana sikoyo eza likambo ya bashefu ya balabala basungaka biso mpona basala badisponize baekipe po bazalaka chaque fois mikolo moko meme partenaire balekaka liboso ya lupango ya motu moko na moko batalaka awa boyini po talaka biso moko bakongole soko batikeli biso lese ale biso jusqu'à là nano tokomi na maturité te po il faut mwa suivi moko na nsina po ya quartier balabala ndenge ezalaki kala mwa salongo motu na motu epai nyonso bakuti milangi bakuti banini liboso ya kanale na yo sa leta pesa mwa etumbu ya makeke moto azala na kobanga te soki natiki boye lese ale ezala malamu bandeko bino moko bonaouti kosala ekoloba mpona esika oyo nde esalami na esengo aza nango makasi ndenge babongiseli bango esika tokosenga mpe na bino babulumesa na biso bolamusa mpe bachef d'aveni bachef du quartier bachef d'aveni baya basalaka basalongo na baterase ekozala mpe malamu mingi Jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble les mains dans la mer, reconstruisons. Avec Fati Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fati Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros National. Merci na mon bon service qui sont merci na Papi Kelly, merci na Charles Mbongo, merci na Papi Atunga, merci na Malela, merci na Malia de Londres, merci na Koko Mabenda, merci na Minette Maman na Jodi, merci na Papa Ndonele, merci na Kaka Emba na Fontimba, on a pesi merci kuna, merci na Yana na RP Mwamba na Kata Italie, le grand coach. Merci la bino no sekonanda kabiso, merci la famille Mwamba, na pesi mbote na famille Mwamba. Merci na Junior Kapa ya mo le cameraman yo asimi masolo na biso ya tindika télévision ka bombo na biso koza pona ye